Kin Live, magazine proche du Kinois. Kin Live, la vie à Kin. Tozalaka na esengo ya kopesa bino bansango mikolo nyonso na Kin Live boye malamba ndeko balandi bansango na mukuse yango yo levé ya ba immunité parlementaire ya Joseph Kabila Sénat ezu ba responsabilité na ye na maboko pona likambo o ezeli motuya na ntina ya avenir politique ya Congo démocratique. Détournement présumé, il y a 39 millions de dollars américains. Constant Moutamba Doudou Fouamba pe Aimé Boji Basengeli ko symbole la balobeli ya peuple congolais Likambo Oyo. Député national Willy Michiki asili kotika question orale avec débat pour 3 membres ya gouvernement souminois. Constant Moutamba Sommet ya kokata contrat katina l'état congolais pe entreprise Gion Construction. Ndingisa ya premier ministre Judith Soumino Tuluka Oyo abeti sete na botosi ya mobeko etali passation ya marché public. Simako contrôle ville ya Kinshasa école RDC Afrique pe mokili toya kaliboso na bino pendant tel sa manso tokuta na kinango ignorance à la terre moko na moko ayeba boko be masolo de tolobi Kin Live magazine proche des Kinois. Kin Live, magazine proche du Kinois. Kin Live, la vie à Kin. Mbote bipa ibiso bozuli baku ya kolanda manaka Kin Live édition ya lelo ekofungwa na bansango oyo. Levé ya ba immunité parlementaire ya mokonzi ya mboka ya kala Joseph Kabila Kabange ba sénateur bazui responsabilité na bango na maboko kolandisama likambo ozali motuya pour avenir politique ya Congo démocratique. Débat na likambo ya examen ya levé ya ba immunité parlementaire ya sénateur avi Joseph Kabila Kabange jeudi au na Sénat ezalaki petete pambate ba sénateur bakabwani na makanisi soki basusu bandimi kolongola ba immunité parlementaire ya mokonzi ya mboka ya kala na ngambo mususu batalisi article 224 ya règlement intérieur ya Sénat wapi pona bango procédure esengi et les cana vote ya congrès pe balobeli batention ezali na dossier sensible oyo huis clos ezalaki décrété pe sima commission spéciale echamina esika bazali na mukumba ya ko approfondir ba débat commission ezali pe na mikolo misatu pona kopesa rapport na ye na plénière mukano ya Sénat ya ko livrer tote Joseph Kabila na justice militaire ezali kozelama tolobi Thibaut Koyoka. Détournement présumé, il y a 39 millions de dollars américains. Constant Moutamba, Aimé Boji pe Doudou Fouamba, basengeli ko symbole la balobeli ya peuple congolais Likambo Oyo. Député national Willy Michiki asili kotika question orale avec débat pour la membre ya gouvernement souminois nyonso misato. Likambo o ezalaki nungu e komi kolata nzoto kolala kolamuka pe déjà lelo na maboko ya balobeli ya peuple congolais. Attaque au communiqué ya ministère ya justice oyeboyaki na makasi nyonso likambo ya détournement ya misolo 39 millions de dollars américains. Député national Willy Michiki na nzela ya procédure parlementaire asengi na ba ministre nyonso misato bazali na chaîne na dossier ya misolo wana ndakisa Doudou Fouamba ya finance Aimé Boji ya budget peye moko Constant Moutamba ministre d'état ya justice ya kolimbolela Assemblée nationale. La question consiste à éclairer les lanternes de la représentation nationale sur un détournement de fonds de 39 800 000 dollars américains destinés à la construction d'une prison centrale à Kisangani, appelée maison d'arrêt. Nous avons été éclairés de constater que sans respect de la procédure légale, notamment le respect de la chaîne de dépenses, il y a aujourd'hui 19 800 000 dollars qui viennent d'être saisis à la Banque centrale. Et là, je félicite le CNRF, saisi de cette mafia que nous pouvons désormais appeler aujourd'hui Moutamba, Boji, Fouamba, Get, envie de pouvoir saigner les caisses de l'État. Nakoyoka Moponami Walikale, azali na ba preuve. Il y a des tournements, il y a 39 millions de dollars. Comme vous le savez, il y a une société qui s'appelle Zion Construction. Une société de la mafia bulgare installée au Royaume-Uni qui a 8 associés, dont 6 associés sont déjà des missionnaires. Et ce sont les 2 aventuriers qui sont venus ici
en acquaintance avec Mutamba, avec Boji et Famba, ils ont réussi à faire décaisser du trésor public un montant faramineux de 39 800 000 $. Constant Mutamba atangamaki week-end eleki na détournement ya misolo esengelaki kosunga pona botongi ya boloko ya kisangani. Pole ekoyebana soki ba ministre misatu oyo bayanoli liboso balobeli ya peuple congolais. Tolobi Thibaut Koyoka. Constant Mutamba sommet ya kokata contrat kati Constant Mutamba sommet ya kokata contrat kati na l'État congolais pe entreprise Zion Construction ndingisa ya premier ministre Judith Suminwa Tuluka oyo abeti sete na botosi ya Mobeko etali passation ya marché public. Est-ce que bozoyo ka solo ya détournement lokola ngai na salo? Ngana zoyo ka solo. Je sens l'odeur du détournement. Kin Live, magazine proche du Kinois. Kin Live, la vie à Kin. 6e édition ya Katanga Business Meeting efungolaki bikuke na pokwa ya mercredi 14 mai 2025 uta assemblée provinciale ya etuka ya Lualaba. Bokonzi ya Mbula Matadi Judith Suminwa Tuluka oyo apesaki nzela po na bofungwami ya makita asengaki partage ya connaissance pe expérience po na kosunga bituka mususu ekolo Congo démocratique na développement économique. Ngonga moke sima bokomi na ye na capitale ya Cobalt, mokonzi ya Mbula Matadi Judith Suminwa Tuluka ayebaki na kolanse milulu ya Katanga Business Meeting édition 2025 o ezali na mama na likambo bâtir notre avenir. Pour na initiateur Constant Moussaka, kotonga lobi na biso ezali komize na basi ba entrepreneur pe bilenge o bazali formé na boyende 6e édition oyo eyambi conférence ezali kolobela leadership ya mwasi na entrepreneuriat ba panel ya corridor ya lobito formation professionnelle pe innovation industrielle o ezali motuya pour la compétitivité. Mobiangami ya lokumu ya Katanga Business Meeting, mokonzi ya Mbula Matadi Judith Suminwa atelisaki ete thème ya makita oyo ezali mbela to appel na responsabilité na makoki na biso ya kofulukisa RDC. Na o Italie conférence ya leadership féminin atelisi ete basi bazali kosala ko innover pe ko kamba bazali na ba secteur stratégique lokola ya mine ya énergie, ya technologie agroalimentaire, politique ou tukolobate. Nous sommes appelés à refonder le contrat social entre l'État, le secteur privé et les communautés locales. Ce contrat repose sur une idée simple. Personne ne doit être laissé de côté. Le développement durable ne peut être durable que s'il est équitable. Il ne peut être équitable que s'il est partagé. Kolobelaka corridor ya lobito pona mokonzi ya Mbula Matadi ezali elembo ya dynamique ya intégration économique ya sika ezali bako kitoko ya ko connecter pôle industriel ko benda ba investissement ya malonga pe ko tombola transformation locale ya ba minerais stratégiques lokola cuivre, cobalt, lithium pe misusu. Il permet également d'imaginer une République démocratique du Congo qui exporte non plus des ressources brutes, mais des produits finis à haute valeur ajoutée. Mokonzi ya Mbula Matadi asengi na libaku oyo ete Katanga Business Meeting esuka kaka pona kotombola ekonomi ya Lualaba te kasi esunga pona bofuluki ya ekonomi ya bituka mususu ya RDC. Tolobi Thibaut Koyoka. Na mobembo na Kolwezi mokonzi ya Mbula Matadi Judith Suminwa ayambi jeudi oyo masanga ya ndenge na ndenge oyo bayaki ko présenter na premier ministre ba problème na ba kokoso ezali na etuka ya Lualaba. Na molongo ya masanga e ya mami na mokonzi ya Mbula Matadi Judith Suminwa Tuluka jeudi 15 mai 2025 na Kolwezi ba chef coutumier balobeli misala oyo banda na cadre ya programme ya développement ya 145 territoires pe mutuya ya kozwa décret ya kokomisa Kasanji deuxième ville na koyoka ba chef coutumier misala ya botongi oyo bandaki etelema.
Nangambu na bango, ba confession religieuse, ba memaki message ya kimia na mokonzi ya Mbula Matadi Judith Suminwa. Na mangomba politique ya Union Sacrée, mokonzi ya Mbula Matadi abengi bango na bomoko to unité pe kozala na bolingo ya mboka. Wapi ba rassurer ye ete lwala ba ezali sima ya mokonzi ya mboka Félix Tshisekedi. Elle nous a appelé beaucoup plus au patriotisme. Nous devons vendre notre RDC une belle image malgré nos divergences, malgré les difficultés que nous passons, mais nous devons être des patriotes. Et aussi, elle nous a rappelé, en tant que représentants de militants et aussi des leaders Lualabé, que le Lualaba doit soutenir le chef de l'État. Et nous lui avons rassuré que le Lualaba est derrière le chef de l'État, parce que nous voulons la paix. Ba membre de la société civile, pe bilenge, na premier ministre, balobelaki transformation agricole, pe misala pona ba jeune. Nous avons parlé de la paix en RDC. Nous avons, en tant que jeunes de la province du Lualaba, félicité tout d'abord le gouvernement central par rapport aux efforts fournis pour ramener la paix à l'est de notre pays. Délégation ya lisanga ya ba maman pe batelisaki ba préoccupation na bango na premier ministre Tolobi Tiboko Yoka. Afrika ekoki kolesa mokili ezali kombo ya buku ya sika ebakisami na ba bibliothèque ya École Congo démocratique pe ya mokili oyo ezali bongo mbuma ya misala ya Georges Forest. Mokonzi ya mboka Félix Tshisekedi nde ayebaki kobatisa buku oyo. Na Fleuve Congo Hotel, mokonzi ya mboka Félix Tshisekedi ayebaki kobatisa mercredi buku oyo lobeli mayele to ba stratégie ekoki kopesa makoki na mabele esa la revanche na sous-sol pona kobimisa Afrika na nzala. Mokomi ya buku yango, homme d'affaires d'origine belge, Georges Arthur Forest, atalisi vision ya Afrique oyo ezali na makoki ya kolesa mokili kolandisa mamabele na ye kitoko pona bilona ndakisa ekolo Congo démocratique oyo ezali na 80 millions d'hectares ya terres arables. Georges Arthur Forest alingi kotombola révolution ya misala bilanga pona komema RDC na autosuffisance alimentaire. Votre présence m'honore, et je dis, mais en plus, et au-delà de l'honneur, votre présence m'oblige. Elle m'oblige de redoubler d'efforts et d'imagination créatrice. Elle m'oblige à m'investir davantage, à pousser encore plus loin pour que le titre de mon ouvrage résonne de tout son sens. Pour qu'ensemble, conformément à votre engagement et à vos ambitions, dans la continuité de votre action, nous puissions assurer à notre cher Congo sa sécurité alimentaire, première étape vers la souveraineté alimentaire de notre chère Afrique. Wanaye kobatisa buku Afrique ekoki kolesa mokili, mokonzi ya mboka Félix Tshisekedi apesaki longonya na homme d'affaires Georges Arthur Forest oyo azwi na maboko etumba na ye ya revanche ya sol sur le sous-sol. Merci Georges, merci pour cette contribution très très importante à la République démocratique du Congo, mais aussi à l'Afrique, car ça va vraiment être une sorte de Bible désormais pour ceux qui vont se lancer avec nous dans ce rêve de faire de l'agriculture la revanche, en tout cas sur les mines. Les mines qui nous ont causé beaucoup de problèmes d'agriculture qui nous permettraient évidemment de sortir de ce cauchemar et de transformer évidemment les attentes de notre peuple en bonheur. Beaucoup oyo ezui bénédiction ya tata mokonzi ekolo oyo alingi kobongo la secteur agricole Tolobi Tiboko Yoka. Likambo ya lotiliki na partie nord ya etuka ya nord Kivu ezalaki na mozindo ya atelier
efungolaki bikuke mercredi 14 mai 2025 na Beni, chef-lieu temporaire ya etuka ya Nord Kivu wana ye kozwa maloba ya bofungwami. Général Évariste Somo Kakule abengi ba participant ya komipesa na ntina ya kopesa biyano na problématique ya lotiliki na eteni wana ya RDC. Lotiliki eloko ya mutuya pour na développement économique kasi na etuka ya Nord Kivu ezali likambo ya pasi oyo etinda ete énergie électrique ezala importé na bikolo ya bapaya pona koluka biyano na likambo oyo pe kopesa makoki na etuka ya kozwa lotiliki ya malonga. Atelier fungolaki bikuke mercredi 14 mai na Beni wapi ba membre ya gouvernement provincial, ba expert pe ba membre ya société civile bazali komanyola na mozindo elongo na maloba na ye ya bofungoli makita. Gouverneur militaire général major Évariste Somo Kakule abengi ba participant ya komipesa na ba travaux na tina ya kobimisa ba recommandation oyo ekobimisa etuka na kokoswa lotiliki. La transformation et l'évacuation des produits en vue de booster les activités tant minières, industrielles qu'agricoles. Comme vous pouvez donc vous en rendre compte, l'électricité pour laquelle nous sommes réunis dans cette salle aujourd'hui est non seulement un indicateur important d'accès aux services sociaux de base, mais aussi et surtout un vecteur important de développement. Mesdames et messieurs, chers frères et sœurs, distingués invités, malheureusement, ce bien aussi important pour le décollage de notre développement reste encore une denrée rare pour la province du Nord Kivu, qui se voit parfois obligée d'importer de l'énergie électrique des pays voisins, alors qu'il détient un potentiel énergétique incommensurable. Likanisi oyo eyambami malamu na population ya Beni pambate soki lotiliki ezali ba activité ebele ekofulukisama pe économie ekokende liboso tolobi tibokoyoka. Désormais, maman Adolphine Ngoma Moboti ya PDG Drigo Pengeti asili kozwa adresse ya sika na malita ya nécropole entre terre et ciel yambo ya bokundami ya nzoto ya mowei azwaki ba hommage ya lokumu na hôpital ya cinquantenaire. Mikolo libwa simaye kozongisa molimo na nkolo awa na ingumba mokonzi Kinshasa na âge ya 73 ans, maman Adolphine Ngoma oyo bamesana kobenga Adolo azwaki ba hommage ya lokumu. Bakonzi ebele kati na bango ba députés nationaux, premier président ya cour ya cassation, ba personnalité ya ndenge na ndenge basalaki déplacement na hôpital ya cinquantenaire pona kopesa mowei ba hommage ya suka pe kokabula mawa na PDG Drigo Pengedi ya galerie Lumengo pe libota mobimba oyo bungisi mama Mokristo catholique monene misala malamu ya mama Adolphine ezalaki témoigner na mateya ya nganga nzambe yambo bana bandeko bakoko pe baninga ya mowei batalisa o azalaki na maloba ya banso emonisami ete bolingo pe boyokani ezalaki bomoi ya mama Adolo. Mukomsusu tobimi tozongi tokoti toute une famille na ndako. Ah, mais Adolo makambo nini oboye zwi famille toyebi bango te soki bauti wapi mba moko koti bango. La réponse qu'elle m'avait donnée, j'ai retenu ça tilelo alobi mwana omoni moto avanisi biso awa, c'est un témoignage en Zambie. Tokokaki ondima te ke un jour akoki kozala oyo azali. Sima ya matatoli baninga bana mowei libota bakoko pe batu ya ndenge na ndenge balekaki kotika bafololo ya matanga liboso ya kunda ya mowei lolenge ya kotémoigner considération bazalaki nango pona mama Adolphine Ngoma. Sima mosel na nzambe kopambola nzoto ya mowei cortège ezwaki nzela ya cimetière nécropole entre terre et ciel na commune ya Ntsele wapi mama Adolo azwi adresse na ye ya sika bisika akopema pona libela originaire ya etuka ya Kwilu na territoire ya Idjofa. Mama Adolphine atiki bana
pe bakoko ebele. Losambo ya batu banso ba participer na matanga ezali ete mabele ya bakoko e ya molimo na ye malamu. Tolobi Tiboko Yoka. Koma kola lopango na $1,500 ya pamba kasi okofuta be $500 mosusu ekolanda moke moke. Soki po linyo koma patron ba bus ya sika 00 km ezali kopesa maya nyongo na ba moto na président Ziko Mukanga. Bolingo ya Congo pe ba Congolais ndezali ko caractériser ba action sociale pe philanthropique ya président Ziko Mukanga Makila Lumumba o alingi ko mona lisusu locataire pe mobola te na Kinshasa. Koko makolo lopango ezali lisusu lixité pour président Ziko Mukanga a soldé lopango ya 20/20 na $1,500 oyo kuto kofuta $500 ya pamba mususu ekolanda moke moke. Tala ba kinois pe ba congolais o batimba na ba quartier Mukanga 1 na commune Ntele pe quartier Mukanga 2 na Menkao na commune ya Maluku pona kopona lopango na ye grâce ya opération Koma Kolo Lopango. Awa kotonga ndako ezali na facilité pour nyonso eza sur place. Ba dépôt ya ciment, ba dépôt ya mabaya, ya ba barre de fer, ya ba tol, pe ba forage pona kozwa mai ezala ba groupe électrogène ya mbiji pona kosunga misala na bino etambola na lombangu. Nil par ailleurs na quartier Mukanga de paysage ezali awa lokola kaka na Ottawa na Canada mopepe kitoko. Mokonzi ya bawewa nyonso ya RDC amemeli bino opération Koma patron ba bus Mercedes Force ya sika 00 km ezali kopesama na $30,000 ya pamba kasi okofuta be $10,000 mususu kolanda moke moke. Moto ya 2 pneus na $1,300, avance $400. Moto ya 3 pneus na $4,500 ya pamba, avance $2,000 aux 8 moto na yo, mususu kofuta moke moke. Bongo pona ko améliorer social ya population, Ziko Mukanga Makila Lumumba asali 300 hectares ya bilanga pe ebele ya maziba ya mbisi pona ko lesa peuple congolais poisson Ziko Mukanga na moins cher. Olingi o bénéficier na ba avantage nyonso oyo président ya ANIPTNC apesi bino. Adresse ezali moko numéro 42 ya avenue Victoire na deuxième niveau ya galerie infra quartier Kauka na commune ya Kalamu. Tolobi Tiboko Yoka. Kin Live, magazine proche du Kinois. Kin Live, la vie à Kin. Enge bene mabongisi ya communauté dimanche 11 mai ezalaki mokolo ya bapapa Sebeko na paroisse Lukunga ville na commune Ngalema milulu munene elengelamaki liboso ya bakambi ya église pe bandimi obayaki ebele ko soutenir bapapa lolenge nini kolongwa na soni o ezali kozangisa lokumu na miso ya batu nde mama na likambo pasteur Paulin Mafuta ya paroisse ya Sebeko Bandal de ateyaki. Floribe ya Bende, président ya papa na paroisse Sebeko Lukunga ville, abengi banso na bosangani po elongo bazala makasi. Tolongwa kati na soni opprobre. Tosala musala ya malamu oyo kopesa nzambe limemia oyo kopesa nzambe esengo. Conseil na kopesa na papa et surtout papa oyo bazali komona na te ba s'approcher na biso tosala elongo po bato mukili bazolo ba l'union fait la force. Plus bango bazali koya tosangani makanisi epesami tokotonga pe tokosala musala munene katikati na lingomba na biso. Ba papa basengeli kotelema na kondima pe komipesa na makambo ya motuya o ezali kopesa nzambe lokumu elobi Lendukai vice-président ya ba papa Sebeko Lukunga ville. Soki totamboli memi na ba église ebele okomona ba mama bazalaka mingi ebele ke ba papa. Donc ezotalisete ba papa vie de prière na biso ezalaka pensa makasi te. Tozali au moins na niveau moko vraiment ya se makasi. Alors toyango toza ko sensibiliser ba papa ete ya solo tolongwa na basoni na bosoni obiso tozalaka nango makambo ezali ya pamba ba fitilité ba oyo epesaka nzambe lokumu te vraiment epai na ba papa elongwa. Sima ya kote ya poso mobimba na paroisse Sebeko Lukunga ville, pasteur Paulin Mafuta asepeli na collaboration malamu kati na lisanga ya bapapa pe bakambi ya lingomba lo balinga bango bayeba ete bapasteur bazali source ya bénédiction mpona bango vraiment bacollabore na bango bapapa nyonso bayeba ete bapasteur baza bana na bango ndenge bamonaka bana bango baréussir
tant batindi bango na université ba facilité pe ba pasteur o baza lokola bana na bango ministère ba pasteur ebonga kati na bango. Loyembo pe mabina ya esengo na lokumu na Nzambe ezalaki au rendez-vous. Tolobi Tibokoyoka. Bilenga bazuizela ya kotanga na mikili ya poto na facilité na bokasi agence de voyage Tour du Monde Service où ezali ko facilité pour na ba inscription pe visa d'études. Je suis dans l'une des universités catholiques d'ailleurs. Kotanga université na poto ezala na ba institut technique et komi pété pour na bana ya Kinshasa pe ya RDC. Pambate mokonzi agence de voyage Tour du Monde Service azalaki na ba différents pays ya Europe ndakisa France, Belgique, Italie, Suisse pe misusu pour na ko signer ba protocole d'entente na ba différentes universités ya bamboka o ya Europe pe ba institut technique na tina ko faciliter bilenge ezala ba ya école secondaire olingi okende kotanga na poto sans risque ya ko se faire escroquer. Adresse ezali moko agence de voyage Tour du Monde Service po awa okosala choix université yo moko pe agence et ko faciliter yo na ba démarche pour na inscription pe obtention ya visa d'études. Soki omonaki pasi na kala lelo temes mobiki si aye kosunga yo mwana ya Congo olingi kotanga na poto okende kosala ba études na yo na pete ezala ba bourse d'études possibilité ya kozwa yango pe ezali spécialisé dans ko faciliter ba démarche pour na visa. Temes ezali kokoba kufungola champ bino ba yebolingi kokende États-Unis, Canada pour na ba raison ya tourisme pe misusu. L'agence la plus crédible Temes ezali kokoba na mosala ya kosunga ba congolais. Tozali na numéro 5151 ya balabala Kasavubu, quartier Matonge 1 na commune ya Kalamu. Temes mobiki si pona ba démarche ya voyage na Kinshasa. Tolobi Tibokoyoka. Bokona ya misuna mino ekomi kozolobi kona bokasi ya fondation Oila na nzela ya clinique ophtalmologique pe dentaire super optique ezomi na rond-point Ngaba esika bazwaka transport ya Zando. Eloko neloko ezalaka na ngonga nango soki lobi ezalaki milelo ngonga kozolobi kona bokono ya mino pe ya miso ekoki po fondation Oila ememeli bana ya Kinshasa ya basi pe mibali na bakongole nyonso ba matériel ya génération ya sika pona kobikisa bango na nzela ya clinique ophtalmologique super optique o ezali na ba service spécialisé ndakisa ophtalmologie pona kobikisa bokono ya misu ata oyo balembana na ba matériel moderne oyo ba soin ezali kopesa malokola kaka na mikili ya poto bongo ba lunette tozali na ba verre progressif double foyer pe simple vision ya ba marque nyonso pe pona ba bourse nyonso traitement ya ba verre photo gré anti-reflet photo max pona ba kumbi mituka ba kumbi wewa ezala ba ebasa elaka ba smartphone pe ordinateur ezo salama na super optique esili wana te mobange na cabinet dentaire moderne pe ezali maladi ya minu esili kozwa lobiko na ba équipement ndakisa fauteuil moderne oyo ovandi netomati na cheval pasi bosana lobiko ezali koya chirurgie dentaire ya ba sorte nyonso ezali kosalama minu ekatana osekaka lisusu te awa minu ezali kozonga mobimba pamba te ba prothèse ya ba forme nyonso ezali kosalama soki minu ekoma salite super optique ezali kosukola pe blanchisserie dentaire ezali minu ezonga kongala lokola mapata radiologie dentaire pe ezali nyonso na prix ya bana mboka. Adresse tozali na rond-point Ngaba en face ya station Kobile esika bazwaka transport ya Zando. Maladi na yo ezwi lobiko. Tolobi Tibokoyoka. Kin Live, magazine proche du Kinois. Kin Live, la vie à Kin. Communiqué nécrologique. Famille Mukeba ezeli na mawa ya koyebisa na baninga pe bayebani liwa ya Esther Miba Mukeba Baramoto o azungisaki molimo le 1er mai 2025 na Kinshasa kolandisama na maladi ya ngonga molai. Programme matanga epesami boye dimanche 18 mai na ngonga ya 18h veillée mortuaire na salle Emmanuel ezwami na route Matadi référence école Kingu pe arrestation Indienne. Lundi 19 mai 2025 na 8h nzoto mowei ekobimanda kwa malili ya clinique Ngaliema pe na 9h ekozala exposé na salle Emmanuel.
sima ya ba hommage pe recueillement na ngonga ya 11h ekokumbama na cimetière Kimberley Nouvelle Cité pour na bokundami na bozongi ya cimetière na ngonga ya 15h bain de consolation ekopesama kaka na salle Emmanuel tika ete molimo na ye epema na kimia. Kin Live, magazine proche du Kinois. Kin Live, la vie à Kin. Kin Live suki awa tozalaki na sengo ko présenter bino ango. Pe totondi bino botondi pour na fidélité sima caméra ezalaki Fabrice Bengo. Botikala na kimia Kin Live ezali kokoba. Kin Live, magazine proche du Kinois. Kin Live, la vie à Kin.